Shalom, shalom bana na nzambe. Napesi bino mbote na komba Yesu Masiya mokonzi na biso pe mobikisi na biso. Oya ndimaki kokufa liwa ya somo pe ya pasi pe ya soni. Pote biso to sekwa to za lobiko. Yango wana na kosenga bandeko na ngai. Afato kabola bolamo ya tata nzambe na biso Yesu Masiya na mokolo ya lelo. Na kosenga to bondela pote to tika yango na maboko ya Yesu Masiya to bondeli bongo bino bo bondela ngai pe na bondela ekisa malamu mpona biso nyonso tu elongo to bondeli bongo na komba Yesu Masiya. Éternel mon Dieu, mon Seigneur Jésus-Christ Nazareth, nzambe ya mawa, nzambe ya bolingo, nzambe ya solo. Yawe lelo na Yesu siliboso na télévision yawe pona kopisa témoignage pona kokumisa kombo na Seigneur Jésus-Christ. Éternel mon Dieu, ngai na limwa yonde mungongo na yo papa eyo kama à travers témoignage au Seigneur. Éternel mon Dieu, molimo no mo santo ezinga biso nyonso tu lokola ngai na bandeko bakotala ngai na komba Yesu Masiya. Éternel bandeko baza maladie Seigneur, ba kolela Seigneur, bakanga mini ba prison spirituelle Seigneur Jésus-Christ Nazareth. Papa bikisa bango baya ko témoigner monnaie na nzambe. Éternel mon Dieu papa, ainsi j'ai prié au nom de mon Seigneur Jésus-Christ Nazareth. Et bien à l'obi bongo, gloire et louange à toi Saint-Esprit, le communicateur indispensable de la grâce. Amen. Bandeko na ngai ezanga ndeko na bino Eva Adassa. Vraiment na journée lelo na ye ko témoigner oyo nzambe asalaki pona ngai na tankaka oyo na kopisa ba témoignage oyo na nzela ya YouTube. Na ye ko lobela bino si YouTube. Na ye ko lobela bino une partie si YouTube oyo ngai pona ye binyo sote. Oyo nzambe a permettre ngai na mona à cause ya témoignage on a koleka. Surtout étant dans deux témoignages moko nga na lobaki oyo moyini mungunya asepeli na ngote atinzi bangu ba Jean na ye baya kosala nga liboso une proposition. Deuxièmement ba mkoya koluka koboma ngai kolongola vie na ngai babosani ke moto akufelaki nga na ekulusu kombo na Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi na biso yende azana formule ya kufa pe ya bomoi na lobaka mingi bandeko na ngai nga je ne mourrai pas, je vivrai et puis na continuer ko raconter bolamu ya Yesu Masiya o asaki na kata bomoi na ngai pe na oya ko sala susu ba témoignage ese belé na ko continuer ko loba yango kanta mungunya ina ke se tenir bon parce que ngate munasi na longa ye esa Yesu le mutasa longa ye victoire ya Yesu ata bobo yango ata mokile sali ndenge nyonso tu biso nyonso tu tozana sa mokilo na ye mungunya na ba Jean na ye ba yebiki Yesu Masiya sa longa ye to yebiki sa longa Yesu sa longwa et puis to yebiki Yesu akala mingi te azako ya kozo biso bana na ye pote to ke na ye elongo bilembo apocalypse na minso déjà to sa ko mona ngo partout ata bato bako boya kondima mais Bible bina biso n'ayez crainte car celui qui est en nous il est plus fort et ça na katina okil oyo ande ko ngai esani ona ko kabana bino ngande ko na bino Eva na pesa ki témoignage na ko kabana bino témoignage ya parcours na ngai na Yesu Masiya na surtout o nzambe alola akosala na kati na bomoi na ngai ndenge na kosala yango mungunya asepelite mungunya ya liboso aye ndenge na lobi aluka asala nga proposition yango ya nini ona koyebisa bino et puis ekaki ndenge nini mungunya atindi ba Jean na ye kaka o basaka na YouTube o bateyaka pe kaka o bapesaka pe ba témoignage o balobaka pe kaka ba prophétie bango nyonso kaka wana bino pe boyebi na bino bango nzambe apemitaki ngai namona nayeba bilongi ya bakeke na kati na bango namona quelques-uns na reconnaître mingongo na bango bandeko na ngai elekaki ndenge nini nga mama Eva na bondelaki nasalaki témoignage moko apres kosala témoignage wana mbala moko tosisi kobondela ntango nasalaki video mpo naza na bana naza makambo mosusu ya kosala donc ezalaka nasala batémoignage ebele mais ezalaka mo un peu compliqué okoluka ngonga oyo bana baza na classe ou bien ngonga moko mwa kimi eza na ndako apres mabondeli osali mwa video
yango nso sur omona ka ba video na ngeza ka mikuse omona tellement ça mona mon cœur ko comment déranger ou ka osali vidéo pona esa mosala na nzambe na kosala ngo avec tout l'amour osali yango comme ça papa mbo mokolo oya komona a publier et tombaki mokolo wana papa mbo même jour on a sala ki vidéo même jour au papa mbo a publié ki vidéo wana tant papa mbo a publié vidéo wana biso pe na bi bon to bondeli ti ba 3 heures ba vidéo papa mbo a publié quand un peu tard ngapé to so bondeli ti ba 3 heures bana bakela bango kolala biso pe to koti na suku na biso to kepe kolala na matina mbeto na biso papa mbo na mona ndoto kilo na komona mutu kilo nasomona nyonso tu malamu te papa mbo zabisenga o yoka siko ozabutaki kobina anga koyemba ndenge nini ekomi sozoka nese papa mbo nasoyoka te mama eva epe tikalano ngabi te papa mbo vraimen nasoyoka malamu te pongi kuti na miso eya susu te papa mbo abina nga ba problème te kangaka miso soka pongi ekeya bandeko na ngai ntango mongongo papa mbo sokata suka pongi ekeya ngai nakomi komona naomona makambo eza audela ya miso na ngai nakomi komona nini nakomi komona liboso ya mbeto na biso na mwa moke mosika nakomona bato batelemi plus de 10 personnes batelemi balati noir bato ya balati noir mingongo na bango na ye reconnaître après nzambe ayekolakisa ngai babilongi ya bamoko na kati na bango nzambe ayekolakisa ngai nga so nabi nangangi mpe na monoko na nga mpo nazomona yango boye vision en chair nabi mais c'est quoi ça papa moko atuni nga nini c'est papa moko ta makambo nga nazomona yo ozomona yango te papa moko lokwa deja comprena deja makambo ya molimo atuni nga nini papa moko batelemi awa tala ndenge bazali boye awa bato yango soki opanda nga bazoloba boye boyokola na nga malamu mpona lingala bolimbisa nga na komba yesu masiya babi na ngai toye epai na yo po te yo ozoleka na YouTube ozoloba makambo na biso ngapi naloba makambo na bino abi we ozodenonse misala na biso oyo biso tosalaka oleki obanda kodenonse misala na biso tosolola na yo toyeba ndenge nini yo obanda kosala de façon ke biso toyeba ndenge tokopesa yo bozwi donc nga bi okopesa nga bizwi abi nazokomprendre te babandi koloba nga bref abi na nga biso tozali bato église des noirs tozali une branche voilà babaki na nga une branche ya église des noirs soki olingi biso okomona kaka te okoma lokola bato misusu oyo baza mpe na YouTube oyo baza na bavie ebele bato batalaka bango ebele okoma lokola bango epuis obanda mpe kofutama na YouTube donc ezala nde biso moto nde tosala nde biso moto tosala yango ngabi nga nabe ali bolongo wana vraiment j'avais dit ça na lingala bon ali bolongo wana akoma yesu masiya papa mama habité bolongo wana ndenge wana te il est écrit parce que nga elekelaki ngai papa mbabi il est écrit hébreu nzambe na biso azali moto papa malobi il est écrit Isaïe nzambe na biso apesaka ba jugement na ye na moto bolimbisanga mpo na lingala papa malobi biso il est écrit nzambe na biso stango moyina yaka lokola fleuve yende mutu nzambe alola akimisaka ye na lombango tika te nzambe na biso alanda bino na lombango papa mbotanga lobi ndenge wana nga na sukimia na baluki na nga pongi moko yenga diku na lali mbala moko mama bisa mai fo kolate tu fo tutelema to bondela po tala na so yoka matoi na ngefungami na kuma yoka bango baske musika te bakene na pembeni a côté biso tozala na église moko ezala pembeni awa pa na biso tovandaka batelemi na rond point wana baza koloba na cc ano totelemaki tobandi kosambela likolo ya YouTube c'est honte bandeko na ngai c'est honte c'est très honte donc soni suka na soni wana eza avi na ngai deuxièmement oyo naye koyebisa bino bandeko na ngai ezali nini ezali boye na ye susu tobondela eleki na yango na ye lisusu kopesa susu na ye kopesa susu nasali susu témoignage mosusu oyo ezalaki c'est mon expérience sur le dépouillement ntango nga mama efo nasoloba makambo wana eza en parenthèse makambo ya dépouille mais c'est expérience na nga bandeko na ngai eza oyo nga naleka nakoki kozwanga moto te nakoki kovante te bibelo bina biso kobakisa te moto abakisi nzambe alola kosala nini akosala akojuge ye moto alongo nzambe alola mpe akojuge ye
Ce qu'on ngai mama Eva na nga ko témoigner on nzamba sala ki pona ngai. Boyo ka soko conséquence nini oyo likolo na so leka na YouTube oyo ngunya na ba agent na ye ba ngai ba sana kati na bomo na ngai ngai. Bande ko na ngai tant on a passé témoignage wana na sali tant on a sali témoignage wana ezala ki pena ba pourquoi tant on ba sala ka mbana ba pote moi monter na pièce na ye ngana bi papa Ambroise na sala témoignage au Saint Esprit Nzambe ya lola Yesu Masiya baki na ngana sala tikati na sala ngabi na mama kasi profiter tant on a moi silence au sala yango na sali yango soki boko remarquer ba vidéo na ngana sala ka mikuse parce que na sala na bana na makamuso ko sala donc moyen pe na sala ba vidéo milai et ça la kati donc na sali nini na pesi na sali témoignage na ngai mon expérience première partie ya expérience na ngai ya dépouillement bandeko na ngai tosisi kosambela tomati na mbeto tolala boyoka makambo nga na mona kisiko wana sikoyo na ndoto na moni na saya kulala na moni ni nga na lali papa mbo bolimbisa ngai nga na kenaki na tosisi kosambela na ke na mati na mbeto na kelala papa mbo atikali na ye a continuer kaka ko bondela azo continuer kaka ko bondela lobi lelo nga na ko bondela na ngati ba 4 heures nga na bi a 2 heures déjà na limbi na nga na kati na ke na nga kolala na kende kolala boyo bande na nga na lali na komi komona sa pongi nini na komi komona démon moko amukuse aloko pigime akoti na ndako na biso akoti na ndako so na nzela ya toilette na kopesa bino na tema parenthèse na kopesa bino témoignage si ma toilette na biso ba ndako ndenge ni ba moyini aleka na nzela toilette na ba toilette na toilette ya biso na ndako na biso bolimbisi aleka balekaka bolimbisi bandeko na ngai ndenge ni alekaka esali nini ngai esala mokolo moko boye na bana na biso toza kobondela nzambe aye kopermettre ngai namona susu vision en chair na kati ya vision chair wana namoni bavoisin na biso babarise bavandaka na se na biso bavoisin na biso wana baye basalaka na batima baye na banini na bamateriel na bango ya batima bazoluka babuka toilette na biso balobi ke ndenge toilette na biso esa kokanga bazoluka baleka na nzela ya toilette baya mpo bayiba babenediction na biso bayokoka te alors fo babuka yango nzambe alakisenga bina nga tumba bango benga na bango na kombo na nga na benga na bango epa bitala basi babanda kobuka kanga na ye kokanga libulu wana na makila ma Yesu soki na ye komona nzokande sa lokola biso ezalaka leka moko obondeli soki obondeli mpona likambo yango lobi asi nabondeli se kanga mese sili ole okontinue kobondela bien lekisima une semaine obondeli pour sujet wana susu biso ozalaka na bitili wana te bato ya mokili si nabondeli likambo wana si nabosani na bika nzambe asali me nzambe asali mongunia atikaka te Bible bina biso le diable arrôdera comme un lion cherchant qui dévorer. Donc ça n'a pas de faut biso bondela chaque chose chaque jour tout ça ko bondela ata si j'ai aussi bondela qui n'ango déjà bondela di sous ce n'est pas grave. Ce que l'esprit de Dieu qui te dit bondela tango bondela pas ndako nzambe na subi makila na yo Yesu Masiya en accord avec le livre Apocalypse tononga maki pona makila ma Yesu na subi on toilette na ngai na subi on place bo ya onde comme de pesa au sécurité. Ngai lokwa na sina botela kandi na mona vision na ki sire na bite nzambe nzambe si asakanga akanga toilette na biso donc esprit mabe mo eleka ezalite nzoka ne bango bayaka lokwa biso to bondela susi yango te baye bakamati basale nini bafongoli lisusu benga ngo nini lisusu na biso yanga ya toilette demo wana asabuki aleki tango aleki aye ayemba mona kingo na nga akainga na kingo abane ko lobana ngambo yo na peso ordre olo makamu na biso na peso ordre o denoncer makamu na biso yo lelo na koboma na kotika yo te bande ko na ngai na lamuki papa mbo asalaki ya kotanga biblia otanga ba psalm na wali ko ganga na solo ba au nom de Jésus Christ au nom de Jésus Christ donc le boko na maboko na ngamu ko nga na komi ko mona na so mona démon na so mona maboko na ngamu ko ne na simia na kingo boy. Au nom de Jésus Christ, na bunzo anenga na simine mwana na simide démon na so bunda na longula démon wana. Mais démon azaki ne kwa pigi même mukuse. Na bunda ni mais baso benga ye, aso mi benga, asa ko mi benga na kombo démon chenya. Ngasu na so comprendre te na no au nom de Jésus Christ, au nom de Jésus Christ, longwa longwa ucho biyo, anko ba yo na tinyo ba makam na biso. Na peso ordre ba makam na biso. Na peso nzela ba makam na biso, yo lelo ko mona na ko boma yo.
okomona yo na koboma yo nana tinzolo makambo na biso bandeko na ngai esalaki ndenge wana ti nayoki mongongo ya nzambe na biso elobi na kasi na litoi na ngai motu na ngai na ngai ma fille il faut il est écrit ekomami abinanga il faut le parole de Dieu nga na bi parole de Dieu na mincho soko parole de Dieu nyoso tu ebunga na mutu na komi lo kone tidon tema na yoka somwe na somuna azoko nyama wana zo kitisa ba eti ba glaire ba so iso ndenge ni noko somo mama nzamba lola na tali na gauche na biso na place biso to lalaka papa mbo akoma ba benga ngoni ba verset biblique partout alors na lobi mbala moko verset biblique onga na miso na ngamba na ekomona ta na lobi verset biblique wana démon wana akibi bande ko na ngai nya surtout wana poka kana ko pesa témoignage likolo ya YouTube naso leka na opesa témoignage na YouTube pona nini bato bakobisi YouTube pesa ko ya ko lia ko sambongo place ya ko ya ko luka ko yebana place ko sala ni mona zali bino mais nga mama Eva adasana bakango mingi na mobali na ngai to yeko luka eloko te na YouTube wana za entre parenthèses na kopesa bino témoignage moko mosusu kaka na kati na lelo kaka na kati pona e conclure bo comprendre pourquoi biso to bakandenge wana nga mama Eva bo mona nga boy awa lelo na bisa bino komeso masi soki na longa ki bozui soki na lokaki mbongo na lokaki koyeba na lokaki nso wana bande onanga na nyasa nango pa na biso masolo wana evanda maki masolo ya falanka evanda maki masolo ya koluka koyebana libota nanga so na bino tenga bino makomba bato obino boyemba na bamiziki bayebi o bato babwaka o bato bayembela bango banzembo petit lelo bana bango na mbongo o bato yoso tobebike famille wana ezalaka na mbongo ya boye bato nyonso bebi na kati libota nanga basa na kati donc na ye nanga awa te na YouTube koluka mbongo te na ye koyebisa bino na ye kotémoigner pa yesu azwinga yesu azwinga na libota ya mabe yesu azwinga na libota ya bato ya bakisi na libota ya bato ya pharmacien na libota ya bazebola yesu azwinga na libota oyo banaye kosala milimo ya égyptien au fur et à mesure nga mama Eva na kokende kopesa batémoignage na kokende kopesa na kokontinue koloba batémoignage pour comprendre que yesu masiya existaka aza nzambe conséquence ya makambo ya mabe ya bosoloka nga na libota na nga bandeko na ngai so na yebisa bino na kokontinue kobisa bino na koyebisa bino ezali eza makambo malamu te donc na moto oyo te na koya koluka mbongo awa te na moto oyo akoya koluka koyebana te na ye kotombola kombo ya yesu na ngai na ye kotombola kombo ya papa oyo alongoli nga na kufa na kopesa bino témoignage mosusu oyo nzambe alola alobi na pesa bino aloba na bino na video oyo nga mama Eva adasa bakatelaka ngai 40 ans de vie après bakatela ngai 40 ans de vie na mabota nyonso tu ndenge bato babotamaka bamoni étoile ya nzambe ebotami na kati na libota po te bafara yango na yetu basipekaka na nga na ndenge nibolemisanga mo wana mpona bakunda yango basalaki nini bachange nano kombo me bakamati étoile yango bango bazosalela yango na libota basaleli balobi ekesalama kaka mwana oyo akovivre kaka ti 40 ans botala nano merveille ya nzambe botika nga na kumisa nzambe botika nga nasalela yesu bango babaki na 40 ans ntango nakomi na 40 ans nga mama Eva nakomi na 40 ans te ntango nakomi na 38 ans d'âge bandeko na ngai nakomi kobela yango na témoignage na kopesa bino bolimbisa nakomi koluka nakomi koyeba te nini ezoleka nzambe aye kovisite ngai aye kolobela ngai mafille tala bakataki yo mbula okufa na 40 ans lokola okokisaki 40 ans cette année yango nomoni ke ifale okufa yango moni makambo nyonso tu ebimi nzambe wana so alobi na ngai mafille batekaka yo libota no batekaka yo batiaka yo na wenzi balobi ke moto nyonso tu akomona na libanda abomela yo donc abomela yo bango lobaka nini moto akoboma yo bango ntango bakozwa part na bango bakaboli katikati mpo bango moko bakokoboma te yango omoni bakomba na yo ezalaki minene nzambe alola oyo atikaki ngai te alobi bango balobaka bakangaka mabota bazwaka mabota na ngai nyonso
bandeko na nga basoka nga mabota na opesa bino témoignage ndenge nini basalaka po ne baya koso bato mabota bayeba su nga mabota me babosanaki Yesu Masiya aza Nzambe bazwaka singa nalobaka kaka mbala moko bazwaka singa ya peshka singa oyo ya nini singa ya peshka singa ya oyo bato basalelaka babenga nini Nzambe na nga Saint Esprit de Dieu ko péché singa wana na ndobo wana bayeba tsenga na mokongo babandi kolongola menga mama Eva adasa na sa mama ya bana 5 pona nini nakumisa Nzambe te pona nini naloba monene na Nzambe te pona nini na témoigner monene na Nzambe te YouTube toyebi ke mongunya aza na kati mais lokola ekomami boye Yesu Masiya muta créaki le ciel et la terre ekomami na livre Genèse boye Yesu Masiya tango akelaki moto apesaki moto autorité sur tout moto nde moto apesaki komba nyama asalaki nyonso tout donc nga ndenge nazoleka na YouTube nayebi ke YouTube ata lelo oyo moto apesaki droit na ye c'est Adam na Eve ya kala bango moto balongolaki pouvoir na bango bakabi yango pa ya Satan mais ngai te ngai da ndenge nazoleka na YouTube na yebi ke Satan a na pouvoir moko si ngai te c'est lui qui eloko o monoko na ngai ke loba yango muteke salama na komba Yesu Masiya poni Yesu Masiya apesi ngai puissance pe la force par son nom bandeko na ngai mama Eva adasa bayi ko bundisa ngai bayi ko proposer ngai makamba molonga te pote likolo ya YouTube mais babosani ke ngai na libota na ngai ndenge na expliquer bino nyonso te mabe ezalaki soki nanengaki lelo oyo soki nanengaki makambo bango bazoluka lelo na YouTube po bazo ba vie bazo mwa mbongo wana bandeko na ngai nangaki nazona nanga libota na ngai po nakopesa bino témoignage ndenge ngai nazalaki ndenge na mungunya face à face na mungunya alinga pesa nga bozwi ndenge amemaki Yesu na biso me na boya yango na makasi na ngai te na makasi ya Yesu Nzambe aza monene Yesu aza monene aza le comparable aza le tout puissant bandeko bakoleka na YouTube o bako bomaka baninga na YouTube o bako bomaka évangile ya Yesu ya YouTube boyeba ya na nzela ya YouTube boyeba yango kaka na ndenge oza kosala baninga kaka ndenge bakosala yo kaka ndenge bakosala yo boyeba yango bandeko na ngai YouTube eketikala ekeleka mais le nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth ekeleka kate kombo oyo etikalaka mpona libela na libela soki bolingi kokumisa Yesu te boyebaki ata mabanga eketutana mpona kokumisa Yesu Nzambe a monene na kokontinue kopesa témoignage na ngai po te bocomprendre po te boyoka ngai mama Eva na koyokisaka monguni ya soni so natali libota na ngai bandeko so natali papa na ngai na situation aza nango lelo napesi témoignage te soki natali ndenge mongunia asalaka bato soki natali bandeko na ngai natali banoko na ngai batata leki na ngai batata mwasi bandeko ndenge mongunia akosala ndenge akosala ngai nakoloba kaka Yesu ozwa lokumu po te nayebi le salaire de péché c'est la mort Nzambe alola pambola biso bandeko na ngai elonga eza na makila ma Yesu elonga ezali na makila ma Yesu mwana Nzambe elonga ezali solo na makila ma Yesu Hosana